Lukula, mpo na nini yo oyokaka te? Ntango nyonso ngai nazopekisa yo, kasi yo olingi koyoka ngai te. Lukula, mpo na nini yo olingi opesa ngai mpasi? Uta mokolo oyokaka sango ya nkosi na makuku, yo ozalaka lisusu na kimia te. Lukula, banza yango malamu, ngai nalingaka yo mingi, kasi ekosenga na yo te yo ozala boye. Lukula, Makodila, lukula na ngai. Ya solo ngai nakozala na kimia lolenge nini? Ah ah, lukula, tika kosala boye, kosenga te yo osala boye. Soki ngai nalongolaki yo na ekuke ya tata na yo, pamba te tata na yo ye alingaki te, kasi yo obota, ye alingaki yango elongwa. Yango ngai nalongolaki yo na ekuke ya tata na yo, ngai namemaki yo na ekuke na biso. Kasi ngai nayaki na yo na katikati ya ekuke na biso mpo ete yo ofandaka boye te, lukula na ngai. Tika kopesa ngai mpasi. Nkosi ye alesa yo nini? Nto mpe obomela na makila na nkosi? Akodila Lukula. Nkosi ye azali nyonso mpo na ngai. Ah, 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 ah. Elaka ya bolingo oyo nga topesana na nkosi eleki na moto.